Correcteur News TV. Correcteur News TV. Awande correction yaba news tout. Donc Awande on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement, tu as vu Correcteur News avec Yus, avec Yus, avec Yemoko, Krachou, la caramel, check, c'est pas pareil. Ayaki awa ko ko yanande konangai Edmond Izuba po babengi sakie na parquet parquet bengi sakie po esambisae na makambo biso moko tomonaki na ba réseaux sociaux ezalaki plainte moko esalamaki na bato ya bureau ya assemblée provinciale italaki epetalaki ba bande ko mususu ba pantisango kasi ona o italingai ndeko Izuba asenga kinga na ya kosunga ye na musala nanga ya kosunga bato e bazo sambisama tukomi wana boyebi na lapandai ya koloba makambo elekaka na kukute na tango e bazo sambisa bato na kaka koloba oyo ebimaki deja na mpoisa lokola makambo etali wana na ndenge Edmond Izuba asambi na zana elikia mingi ete aza atane eloko moko te oyo bakoki kotelemisa ye na lobi mpe lisusu lokola bomoni nga awa naza na honorable Eliezer ndenge nazalaki na ndeko Peter Tiani kalakala ezalaki ntango tozwa na bisika lokola oyo nde batikali awa lelo nakoki koloba eloko moko mpe ya sika ekomi kosalama mbala ya nde lelo nabimi na mutu oyo toyaki mpo basambisa ye na mosala na ye ya kopanza sango na yango mpe naza koloba ntango mosusu na oyo biso moko tomoni na oyo toyoki ekozalaka pete mingi soki mutu ayokani na likambo etali bapanzisango balobi likambo moko esepelisi ye te to emoni ke eza kobimbisa ye na ndenge ya sembo te akombelaka mopanzisango wana apesa ye mpe ya ye oyo ayebi lokola makanisi to masolo mpo mopanzisango ayeba oyo ndenge elekaki mpe aloba wana nde kokolakisa soki mopanzisango aza kosala mosala to ye nde alingi asambwisa mutu ntango nyonso koyaka
tuzana pso neta d'urgence makambo ebele ezalika kozonga kakosama makambo mususu oyo ekokaki koleka na ngonenge mususu eza penza na litomba te na demokrasi kasi mutu azana droit ya kosaisir justice tokoki kopekisa ete yape tozosenga ya solo bato oyo baza lelo na baparlement babongisa mobeko oyo etali makambo ya bapanzisango mpo makambo mosusu oyo tosambaka lelo awa na bikolo mosusu ya afrika basambaka nango lisusu te na parke elekaka na banzela misusu maître parce que olobeli na pason kaka na lingala mpe kaka ndenge olobi tokoki kopesa combien de pourcent parce que olobi ozalaka na ndeko eliezer akota makala ndeko peter akota makala lelo okoti na moto pe abimi ngai naza arbitre te to nani moto apesaka bapoin nakoki kaka koloba ntango nasepelaka to nasepelaka te lelo nasamba na bato awa mpe nasamba na bango na bikolo mosusu lelo namoni différence te na ntango tosambaka na bikolo mosusu ntango mpenza tosalaka mosala ndenge elongo bani journaliste aza citoyen lokola citoyen nyonso bakoki kobengisa ye mpona mboka biso nyonso toza ndenge moko kasi lelo namoni quand même différence na ndenge mpe ya kosambisa kasi nalobi te ke eza malamu koleka to mabe koleka nalingi nde elekaka ndenge elekaka boye merci. S'il vous plaît, je tiens à ta photo. Mais tu sais que c'est un bon. Mais là, moi, j'étais plus attentionné à ce qu'il te disait. Edmond. Parce que toi, tu étais direct. Edmond. Il part, il rentre. Dans ce genre de situation, on quitte. C'est bon. Alors, on va. Non, non, on y va. Correcteur News TV, Awande correction, il y a ba news tout. Donc Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement, massivement. Tu as vu Correcteur News avec News, avec News, avec Yemoko. Rachou, rachou, rachou. La caramel. Check, check, c'est pas pareil.